Ote, nabino nyonso toza a 20h ngonga ko informer bino na basango na 10e rue télévision et ko kiboye malamu. Nabino nyonso bosuli baku ya kolanda biso à travers le monde bolanda sommaire. 3 ans ya servitude pénale les amokano ba juge bakati pona Willy et Bakonga Wilma ancien ministre enseignement oyo afundami pona botamboli na misole belé na maboko na ye. Route Sekomaf na commune Anjili mingi penza la nganda de casier eza ko beba makasi population baza ko nyu kwa mapona ko leka na pe ba sengi na bakonzi bako ka ko bongisela bango yango na lombango nyonso ba detail n'édition na biso ya lelo mbote na bino lisusu esengo pote toyebi ke boze belé pona ko landa basango na 10e télévision to fungula ngo na sango oyo sima ya kozala investi gouvernement sama Lukonde Kyenge basalisa ki conseil des ministres ya liboso vendredi 30 avril 2021 pe yango esalemaki na bokambe mia ye moko Félix Antoine Tshisekedi Tata Wayambo bolanda reportage ya 10e télévision. Nabo kambe miya yemoko tata wayambo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nde masolo oyu esalemaki buwebo kutani yango ezalaki mingi mingi ya boye bani entre ba ministre ya sika. Pe surtout ya kozwa ba orientation kolandisama na vision ya chef de l'état. Boye na maloba na ye tata wa ekolo atalisi na ekipe ya Sama Lukonde misala boni boni oyu esengeli na bango kosala na lumbango. Pona kobongisa situation sociale pe bozongisi kimia na parti est ya République démocratique du Congo apepayi bitumba e umeli deja makasi. Ba résultat ya misala na bino esengeli emonana. Wana ntuka maloba ya tata wa yambo Félix Antoine Tshisekedi pa ba ministre ya gouvernement Sama Lukonde. Oyo désormais bazwi lelo boye mukumba ya kokokisa bosenga nyonso ya population ya RD Congo. Boye na rencontre ya liboso ya conseil des ministres 54 membres ya gouvernement, c'est-à-dire bango nyonso, bazalaki présent. Bosimba ke mwilulu oyo esalemaki na musikate kasi na pembeni kuna na kabine ya musala ya chef de l'état. Charles Michel, président du Conseil de l'Union européenne, a laki lisusu ke bako continuer ko pesa misolo pona gratuité et enseignement de base en République démocratique du Congo. Boye yango lobama ki na bokutani ya tata wa yambo elongo na Charles Michel kutu Union européenne balingi kokolisa boyokani na bango na République démocratique du Congo na makambo Italie enseignement de base to poursuivre édition. Pona ko bisa bino ke chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi ya salisaki cérémonie ya inauguration ya baba Tomi Balé ya baba Lizer multifonction fruit ya diplomatie entre RDC et Union européenne ba détail na reportage oyo. Des bateaux balisaires pour la République démocratique du Congo et Salemi Awa Namboka, grâce à Boyokani entre la République démocratique du Congo et l'Union européenne, fruit à diplomatie agissante, à Tata Wayambo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Oyo jusque-là, Atikali na vision na ye ya kotia population na première position. Boye inauguration ya baba Lizer multifonction yango esalemaki na port ya Sikotra et pa na ye moko président de la République oyo pe akataki ruban symbolique pona kopesa nzela ya batambwisi ya baba Lizer oyo ya kokota mbala moko na musala. Charles Michel, président ya Conseil ya Union européenne na mission officielle awa na République démocratique du Congo, azalaki pe présent na masolo pambate Union européenne eza déjà ko accompagner RDC pour na botombwa minango na ba domaine ebele. Bosimba ke milulu oyo esalemaki na présence ya ba membre ya gouvernement pe ya ba personnalité ya ndenge na ndenge. Situation et insécurité na partie est ya République démocratique du Congo eza en tout cas continuer ko tungisa pe ko simba makasi tata wa yambo Félix Antoine Tshisekedi nde na yango asali message pona ko senga na bana kelasi ya Beni bakoka ko se retirer, c'est-à-dire ko zonga na bandako na bango. Perside Liamba Sisaka apesi ba détail. La première des choses que je voudrais dire à l'endroit de ces jeunes écoliers, c'est ma compassion.
Bana ya kelasi ya beni bazali ko continue toujours kolala libanda liboso ya mairie pe bazali ko senga kaka présence ya tata wa yambo ekolo Félix Antoine Tshisekedi na beni nde tata wa yambo ayoki penza mbela pe asengi na bango bazonga na bandako pambate azali penza ko trouver ba solution na ba problème na bango pe asengi ete bazala manipuler te na mikolo po bango bazali na eloko oyo bazali koluka pe eloko yango ezali penza politique na oyo etali MONUSCO tata wa yambo atali siete oni ezali nango na base ya problème ya STT na yango abondeli bana ya kelasi ba mitika te kolala libanda pa bate eko ya komemela bango ba problème misusu na occasion yango Félix Antoine Tshisekedi a promettre na bango ke akokende kuna na beni kalate tata wa yambo ekolo abeti sete koloba akosala oyo alobi po azali moto ya maloba na mopepete kasi azali nanu ko préparer ba solution ya makasi oyo ekosilisa po na libela pasi ya population ya beni lokola tata pe tata wa yambo ekolo Félix Antoine Tshisekedi alakite akomi kotisa penza na ba problème ya insécurité ya parti est ya République démocratique du Congo. À propos de la MONUSCO, là aussi je crois que les jeunes gens sont emportés par les émotions d'une part. Tata wa yambo Félix Antoine Tshisekedi a pesa ki message ndenge bouti kolanda toti kalaka na même dossier pona web sabino ke chef ya gouvernement Jean-Michel Sama Lukonde ya yambaki na cabinet na ye ya mosala délégation ya ba caucus ya ba député ya Ituri ya Grand Nord wa pepa ya Grand Kivu plutôt pepa ya balobela ki justement situation ya Est ya République démocratique du Congo reportage Jean-Michel Sama Lukonde face ya ba caucus ya ba députés nationaux ya province ya Ituri oyo ekumbamaki epai honorable Adi Rodu Jari Wilson na bokutani oyo entre Jean-Michel Sama Lukonde premier ministre elongo na caucus ya ba députés nationaux ba kisape VPM ya intérieur sécurité pe affaires coutumières ministre ya défense nationale pe elongo na chef d'état major ya ba FRDC ezalaki mingi penza pona kolobela situation oyo eza koleka na est ya République démocratique du Congo. Boye honorable député national Adi Rodu Jari Wilson oyo akambaki délégation atalisaki tina ya bokutani na bango wa pepai eza pona boluki en tout cas ekimia na lombango na est ya République démocratique du Congo wa pepai wuta mikoleleki ba ndeko na biso baza kokufa ebele na bitumba oyo eza mené epai ya ba rebelle tope bato baza kolongola kimia. Boye sous place premier ministre Sama Lukonde Kienge na caucus ya ba députés nationaux originaire ya Nord Kivu batalisi en tout cas ke bakobunda pona kotala lolenge nini ya kozongisa kimia na parti est ya République démocratique du Congo. Donc pour suivre édition na Maramoussou la journée nationale et enseignement pour la Web Sabino 30 avril 2021 République démocratique du Congo a justement pour célébrer journée nationale d'enseignement de Natina wana ministre à tutelle Tony Mwaba a lancé message pour la Rosenga na élève pe ba enseignant na ba parents Natina ko tomboli sa penza système éducatif ya République démocratique du Congo reportage à Perside Eliambasi Saka. Na occasion ya journée nationale ya enseignement oyo ezalaka célébrer chaque 30 avril ya mbula nde ministre ya enseignement primaire secondaire pe technique Tommy Mwamba Kazadi a lancé message na ye oyo apesi lokumu na tata wa yambo ekolo Félix Antoine Tshisekedi na oyo etali vision na ye ya le peuple d'abord moko ya likambo oyo esalite République démocratique du Congo eye bakokota penza na gratuité ya enseignement de base
pe lisusu na ba ensegna pe bana kelasi oyo bazali avenir ya lobby atalisi lisusu te moko ya ba ambition ya République démocratique du Congo ezali ya ko construire système éducatif inclusif po na ko contribuer penza makasi na botombwa miya ekolo lokola ministre ya EPST atalisi te akolandela penza likambo oyo ya gratuité enseignement primaire pe azali ko sala ba effort po na ko bongisa qualité ya éducation. Na oyo etali prise en charge pe fonctionnement ya ba enseignant, ministre ya EPST abeti sete koloba ete eko sale manandenge ya malamu. Célébration ya journée nationale ya enseignement 2021 esalemi kaka na bokobi ya COVID-19 oyo esalaki ke ba cour ekatana. Kasi l'état congolais esalaki nyonso pona esimba bana ya kelasi te. Toi pour suivre journal pour na website non que Willy Bakonga ancien ministre enseignement pe secrétaire permanent et adjoint il a PPRD ba condamné na 3 ans de prison pour na bambebe ebele notamment na ndenge bakanga kena misolo ebele na maboko pour na Brazzaville ba précision na reportage oyo. Aza condamné na 3 ans de servitude pénale pe a bengami ya kofuta $90,000 Willy Bakonga basambi sakiye na procédure ya flagrance pour na blanchiment ya ba misolo ebele oyo eyebani esike utilité nzoka na ngambo mosusu Joel Bakonga mwana ya Willy Bakonga yepe bakatelie 6 mois ya prison mobimba pe bango nyonso mibale batinda makimbala moko mbala moko na prison centrale ya Makala wape pai balekisaki butu na bango deja ya liboso boye condamnation oyo eza ya détournement ya misolo ya enseignement de base te pamba te nanu procès wana efongwami te kasikalate parquet général près ya cour oyo etindela ki ebe invitation mikoleleki eko se saisir na dossier po ancien ministre enseignement akoka en tout cas ko répondre na bakusation oyo evandelie na oyo etali justement misolo ya gratuité enseignement de base nzoka condamnation oyo esepelisi nouvelle société civile oyo pe batalisi ke eza signal fort pour la justice ya République démocratique du Congo kasi kote mususu bavoka conseil ya condamné c'est-à-dire Willy Bakonga batomboli mungongo pe batelemeli procédure oyo justice esaleli pour la kopesa ya 3 ans de prison pe batalisi ke justice eza komi monisa malokola eza ya double vitesse. Trop ok, malé, mais la souka édition n'a plus à Sangualelo, tout ce qui s'engo, l'information, et à route, c'est comme maf, dans le quartier neuf, dans la commune Angili, précisément, Nanganda de Kazier, Nzele Zako Beba, Makasi, témoin à ma solo, Judith Ndombasi. Likambo ya Banzela awa na Kinshasa ekomi makasi. Po Banzela eza kobeba mikolo na mikolo. Neti awa, tozali na quartier 9 na route Seko Maf, na komini ya Njili. Ndenge boza komona Nzela eza ya kobeba makasi. Tala ndenge mai etundi na Nzela, mituka ezali koleka na pasi. Bongo bato ya makolo bakoleka wapi? Yango tozali kosenga na bakondi mingi mingi na mwana mboka Jantini Ngobila Mbaka atala nanu likambo ya Banzela oyo po biso awa na Kinshasa operation kini bopeto nanto monite. Voilà, na note oyo nde to boucler complètement basango na 10e rue télévision kasi avant tout kabona bolanda rappel ya ba titre. 3 ans ya servitude pénale les amokano ba juge ba kati pona Willy Bakonga ancien un ministre enseignement oyo afundami pona botamboli na misolo ebele na maboko route Seko Maf na commune ya Njili mingi penza na nganda de casier toza na quartier 9 faisait ko beba makasi population a coin baza ko mitu na soki ba ko suka wapi pe basengi na bakondi ba ko akomukila bango ba solution voilà.
na note oyo ndeto boucler complètement basango na biso mwale loto zaki na sengo nga na équipe mobimba ya ko présenter bino yango potika malamu na mabota na bino nyonso au revoir.